tali ba image mususu babomi papa babomi mama bazui sexe ya mwasi bazokata yango pia mpeza sacré tout ça c'est la sabotage sikoyo bino bokokanga bato ya bango kuna baogande wana na barwandais bozoprotege bango maloba oyo bamobutu balobela na mboko nde foto se souvenir na yango ata osali comprendre diable mboko ekotikala kaka moko ekabwana te nzambe botuna na nzambe mpo aninga apemeli bino héritage apesa bino bakolini bolotaka bamakemba bino barwandais soki bozokontinue babuzomba ya boye biso tokondima tokufa mpo na mboka na biso tokobima bavolontaire bisika nyonso bazali tokokotela bango egade il faut kotala omoni sikoyo baanalyse mosusu ya un certain politicien moko babengaki soki jani alobaki il faut bato nyonso oyo bakozala baofo nini oyo bakosokipe na baestance ya likolo ya bapolitike ya mboka oyo ezalaka baétranger te parce que mutu nani akozala exemple un rwandais azali chef kote oyo na mboka me ozobimisa mboka na ye ya kolinga mboka na ye eza na defete te il faut bozwa bagénéraux bazalaka bacongolais po un congolais ekozala mpasi po atrahi mboka na ye baposte clé ezalaka bacongolais olia kosalaka bamélange na bato bino boyaki na bango wana kointegre bango bazala bashefu bakomandaka bacongolais nde balingi il faut chef de l'état ata leloko wana malamu parce que trahison ezouta partia wana tous les généraux aza rwandais to ogandais quelque soit aza na yango azala esu te bacongolais bazwa baposte wana tokondima tozala mwasi moko te ya pays moko nzambe ayebaki mpo ani tobotama na rdc epesa biso kana ta toomona baimage wana tozokoma ma bato moko boye tokotela bango tosila na kaka na bango mbala moko yango wana elekanaki lobi ya boeza montage te eza chose baza barwandais soki peuple congolais ase revendikaki lobi parce que trop c'est trop tolembi makambo wana nga comme père de famille komonake babomi mwana na nga mwasi na nga naozala bie te esa mpasi na motema de peur ke namonaki baimage mosusu na bosolo na politike omona na frontière na biso bapeuple congolais bakendaki kaka ke tokota kaka na mboka na bango me nasepelaki te komona la polisi na biso apanzaki bango na bagaz lacrymogène nasepelaki te epuis toyebi barwandais place baza na kitambo na kini malebo partout oyo nga nayebi place barwandais bazali donc opération wana leka rwandais kokotela bango biso bapeuple congolais tozala uni soki ke kobeta bango bien kosala oyo tokoki kosala tosala parce que biso bakomonela biso te rwanda wana ya mboka mokie soki nani président na biso apesaka mo ordre moko bizokotela bango ntina rwanda tomonaki nde babomaki Mamadou nalelaki vraiment nde baboma Mamadou wana mais pourquoi pas biso mpe tosala effort peut-être tokotela bango na mboka na bango donc naza na kanda neti nazoloba makambo ezoleka na est na biso na mboka biso nde barwanda bazoboma biso donc tozala déterminé tozala uni tolongola na bapoint de divergence wana tozala mobiliser pour ke toganye komba wana rwanda eza eloko te merci Abi papa mwana mboka tomonaki président de la république ayebisaki biso prenez-vous en charge. Est-ce que yo po osala likambo mpona kodefendre intérêt ya mboka il faut zelaka président aloba obi kozwa charge na yo moko? Non monsieur tozwi déjà makambo na biso en charge tozwi déjà en main soki ke tozwaki makambo wana en charge te bomonani ndenge torevendikaki lobi te parce que makambo wana trop c'est trop tozwa donc makambo wana en charge biso moko soki biso moko tobundi te moto mosusu aye obundela biso na moko te biso moko merci mingi tozolobaloba mingi tokotangatanga yango eza nde lokola tokomatisa bango banini tolobela yango lisusu te eza la page tourne biso tozali na FARDC biloko ya moto basukisi yango tolobaki na bango nyonso bazosala biso tozolakisa bango tozoteyaka bango bakomesana bamata bakita bakomesana faci beton nde makambo na kati mpe libanda beton message nini oyo okoki kopesa na bapeuple congolais oyo bazolanda sikoyo mpona
makambo ezoleka na est. Population congolaise nasengi bino bozala na kimia, bozala na kimia. Oh, mboka na biso ezali beni, Nzambe asi apambolaki yango kala, eza paradis terrestre. Bolanda bilobaloba te ya babilokosi ya banguna na biso, makambo ezotambola te. Wana este nde tofukama mabolongo na se, prière na prière mpona kosoutenir bafrère kristo na biso. Merci mama totondi obotondi. Mama, toyoki to kuna na Rwanda bazoboma bakongolo. Mais awa soki omoni Rwanda oya bosimba ye policier azosécurité kopesi wana okokoloba nini? Yebi biso toko mikamata en charge, mais na charge wana ezali te ke tozwa bango toboma bango mpo wana eza mosala na biso te, tosala mosala na place ya Nzambe te. Biso tolingi nde tosi tofungoli couloir, batambola kaka malembe babima bakende na mboka na bango, me baoyo ya biso bazali kuna batinda biso tokoma méchant te mpo biso bakongole bayebi babeta nanu histoire babulu wana ya 1997 ndenge esalamaka ntango afidela koti ezalaka ndenge nini. Batinda biso tikuna te mpo biso tobangaka Nzambe, batindela biso bandeko na biso bazali kuna ndenge bakotaka na mobimba na bango bayawa. Biso mpe tozoloba tofungoli couloir bazonga na mboka na bango mpo tolingi te toya kosala biso na lumbelumbe mwete tozwaka tembe te bonda ti ayebi biso mpo tokoma ntina niveau ya kozwa Rwanda wana to anexe yango na RDC ekoma 27e commune ya awa na capitale mpo toza na 26 totia ekoma 27 bakebe batinda biso te mais biso tolingi te tobima bagénocidaire lokola monde entier amoni ke Rwanda akoagrese biso sur tous les plans. Nzambe azwa loko maintenant béton aza béton et puis oyo atondi nzela mutuka monene oyo ekangi Congo mobile omata okita ata okende États-Unis ata oke wapi okende kokuta l'homme lokola Fachi Beton yazali Fachi de Nazareth, mwana bilaka, mwana mayele, diplomate de carrière. Tala ndenge asakani na baona diplomate oyo diplomatie moko ya moki oyo alongi baba bongo ntango akokende na oyo ya monene kaote omoni neosa banalisha kabuya nyoko akosaka Adamu na Eva tuaneza mwasi ya Kagame omona mwasi ya Kagame puis mwasi ya Kagame azali na descendant ya mwasi oyo ya nubo bakanga balingana baba mema banga yeso lobike ona sali ngoma mabebe azali banga ngai ye wana donc mwasi ya Kagame auti na ligne wana Kagame aza na ligne ya banani na Nabucodonosor criminel munene omona et puis aujourd'hui James Kabare ligne ya akaro ayiba ba na Bible omona bana Israël shwa na komba bango wana omona et puis aujourd'hui Kagame lisusu le plus grand criminel du monde depuis l'existence de la terre, donc Hitler a cause ça. C'est Kagame là. Encore dans le col à l'Ikwanganzala, Liban joue bien. Dans le baboy. Batoto ya Goma, Aksati sana na kazi yemu, ilikuwa avant-hier, na furahi sana, sangaria ba image yemu. Mungu bariki ni yote. Atuwa courage na batoto yote ya Goma, Kisangani, Bukavu, Katanga, Manyema. Vraiment, sisi yote hapa muki sasa tunafurahi sana. Tunapige mikono na kazi yemu. Asante sana. Vraiment. Bino batoyo et puis tout chapeau na mona mboka Roger Baka na posa na yo bana na ya mona émission na ngai. Oh la sakiena ke la ainsi dit le Seigneur. Le juge suprême s'est levé. Tout c'est tout. Et puis oyo tout aza en complicité na batouana. Makila ba ngani mingi. Vous serez effacés. Na ba Congolais baza kuna, ya des Congolais baza kuna. Ya moni bana otemela état de siège.
En tout cas, état de siège Wumela, il y a Fati Wumela, général tout le monde. Okolobanini par rapport à Mambozo, par Rwanda, Bazo, bon, on a Kati à Rwanda. Mais ce qui est commis à Ekomio, droit de l'homme. Droit de l'homme, on va dire RDC, na Rwanda, des amis. Bino, comme l'international, hein, pendant qu'il me souffle Bino, c'est un banga, un Zanzambe, quoi. Bino, non, avant, à les messer, Bino déjà, il fait l'eau. Avant, il fait l'eau. Il faut pas aller faire l'eau. Comme il y a des gens qui ont fait, avant même les choses, on a besoin de bien faire. On a besoin de dire, quand tu le Congolais, on fait une niais. Bon, ah, tu es Rwandais, oh, droit de l'homme, oh, bah, droit des animaux. Quand même, soyons sérieux, monsieur. Hein? Par exemple, il y a Poutine, hein? Courage. Attends, Mago, contre Bango, oui, j'encourage Poutine. Parce qu'il est sincère. Je suis aligné. Akitina Tchad, qui m'y côté. Akitina Mali, qui m'y côté. Akitina aligné au centre de l'Afrique, qui m'y côté. Mais on a fait un partenariat avec l'armée américaine, qui m'y été. Alors, c'est une hypocrisie. Où vous avez mis hein? Carabino, vous avez pour Bisso, mais on m'a dit à Rwanda, les Américains vont se tenir, communauté internationale. Quand on a 94 à côté de la Enani, Mouzamabe, de reste de moi personnel, à côté de la Gizène, il y a Kundana. Mais qui l'a combattu? La communauté internationale. Parce qu'il y a un complot, il y a des Congolais qui sont dans la COP. Nous avons fait par ignorance. Nous avons fait des abîmes. Bon, mais si tu as fait des maté, il y a Yesu qui écrit pardon, mais il y a Abel qui écrit vengeance. La vengeance est là. Et puis la prière au sein de Roger Baga. Oh, il y a tout. Quand on s'est pour un bâton, on a beaucoup de mots. Maintenant, si la mars 2023, c'est parti. Malheur à vous, vous serez effacé. Maintenant, on est là, moi, s'il n'y a pas d'élection, j'avertis le président de la République, on a un poli mal indiqué. Oh, s'il n'y a pas d'élection, je vais faire sortir les gens à la rue. Parce que et puis, je rappelle dans l'autre, on a mois d'août au Koufi. On a 2023 comme ça, il y a monté un temps à l'os royaux. Et puis, on a tout validé. On a fait un temps à combien de souka. Mais ça permet de dire que moi, je suis vraiment un local. Eh, depuis quand? Local, parce que l'amitié, on a passé par l'État, la FCC et Fania. Yo, comment on a le local? Tiens, à suivre, posez-le. Puis, et puis, si on a fini comme on n'a pas de problème avec la population, il n'y a rien. Mais à cause il y a qui saigne, il y a quelqu'un, mais on a un qui wana. Nous, on a des conflits. Moi, j'avais des amis rwandais, on a collège, on a des amis rwandais. Mais quand je sais que là, mais là, même si on a des gens qui ont des mais pour nous, on est c'est monté. En tout cas, merci. La question que vous posez, c'est mais comment qu'ils sont bandés autant en haine pour faire bango pour bomber bango pour saboter bango le quoi bango mbele quoi ba soso quand même bazaba tu es le soso na Angola pour bomber bandé qu'on a sur ba ko luka ah bangolais bazali ba osa au magasin ba luka ba osa ba activité na RDC awa tout abeta bango azate ba tout ça ba on nzela azate mais pour ta makila na biso bandi ko la biso na libana ya mboka nini obiso sali bango ce qui s'agit de tout qu'on a reçu sur le pays wana président son excellence Fati Beton ce qui moyen zali senga na ba ndeko na swali banda ya mboka bakene ba ambassade na biso bavana na ba ambassade na biso soki sa bango na mboka batu na batu bavana ba kwena bango batu na batu bavana na ba kwena bango bomba be ezala te lelo ba bomba biso e bongo bana o bazana seko bazo bomba wana nini bango basali toke na Rwanda awa na Congo ba Rwandais baza ebele ba généraux ya ba Rwandais bazali ba colonel ba adjudant
ba major ba capitaine ya ba Rwandais na Congo na RDC bazali ba civil bazali batama ba marché awa to pesa ka bango te mais pour ni biso na mboko na bango ba bomaka biso en tout cas ceux qui essaient que esimba te donc il y a ambassade na biso ba ambassadeur pose la décision bonhomme c'est pas congolais na kati ya ambassadeur na bango parce que ambassadeur na bango pe azonga pour dire que au président alobi ke biso na bango to silani ambassade na bango elungwe pa na biso bazo pa na bango oya biso pe elungwa kuna ezonga awa poto sala kinya na Congo ba congolais pobomba bakina biso etanga trop c'est trop mais le président Fati le moni que peuple est revendiqué est-ce que président yo vous rappelez en tant que oyo ba population et stop bobo sala boité et vous sala est-ce que tout ça est bien oyo poza la bandi na famille na yo wana bandi na famille na yo bana ba poto bana Kinshasa bana ba mboka village ya Kinshasa papa aboti yo bazali sina mama aboti yo bandi kono pe bazali est-ce que on est bandi kono ba pesa ba bango toujours moi dans un ndako ba pesa ka film papa ça solution pour la mboka na yo on va dire aux Congolais aux Akinois oyo ya mboka na yo biso moko peuple wana sima na yo pe dali biso na yo soit décision pour la mboka oyo Congo eza ya mutu moko te c'est le peuple le Congo pour na mutu moko atonga Congo ye moko aongoka te alors pour la solution pour la Congo tonite ke bandeko na biso na Congo bakufaka oh c'est trop alors ce qui me sera ils ont papa ba généraux pe ba soda pe na mboka na bazali ba disposition makambo pe population est revendiquée pour na mboka na biso lipa ezomata savon ezomata idée ya mboka tozo oyeba te ka boloba kana ba radio kana ba TV mais peuple est souffrir sikoyo bana we balaka biso on veut tout ça pour la Congo en tout cas esali ngai esengo te konga pe na bandeko pe bali banda pe ya ba bandeko bana ba este wana famille eza kuna esala sobe passe bandeko na mususu wa okufa wana ko ba okata ba kingo ko bandeko mobali ba ko tanga na école ko beta ba obi ya ba école ko ba ne ba na classe ko si exagération kongo lobi mboka oyo bana ba kotonga yango est-ce que président Fati sur le silence est-ce que yo ndi baba un jour que yo balelo président république ya mboka oyo on dit maka yango est-ce que ndataka tene loko wana kwa papa zana souci ya ba congolais zana souci ya ba kinwa zana souci ya mboka na yo tozala bomoko union fait la force totombola olobai ke totombola Congo mais Congo totombola Congo bamusu bakufaka bamusu toliaka bamusu basepelaka po bakufa mpona bandeko na biso dei national yango tomona bango te bandeko biso bakufa dei national tomona yango te bamisala na Kinshasa esalama bon mokolo kozake bloc mboka mobimba misala ya tai inane misala esalama te président même yo moko nana ozwaka kombo kombola bilo na yo nana ozwaka kombola bilo na yo nana bakomisolo kiti na yo ovandaka table na yo président c'est l'excellence papa zana souci ya bana na mboka na yo président Raïs azalaki awa président Mobutu azalaki awa totie koyoka te bitumba na este mais Raïs aye bitumba na este ezosila te solution nango eza nini bandeko na bakoka bandeko na biso na ya soit solution ya bandeko na yo na libanda na poto bacongolais bazali congolais aza partout monde anti congolais azali mais tozala na bolingo mpona mboka na biso en tout cas merci mpona ezali na maloba ya kwa basepeli nanu komona bino ndenge botondi nzambe apambola bino nani likambo etambolaka na nzambe ezaka likambo te na likambo oyo ezopase na mboka oyo mpona barwandais ngai nazokomprendre te biso na Rwanda tozwa kowelela eloko nini eputa barwandais ndenge baza wana baza na frontière na biso na bango tozali frontière moko eske balobi bana ya tata moko na mama moko bakoki kokomana te bango sikoyo bakomi koboma biso bakomi kolata teni ya PARDC na teni ya PARDC oyo bango bazali kolata yango sikoyo baza kokotela nalingi chef de l'état atala malamu na kati ya mboka oyo namoni na kati ya mboka oyo tozala barwandais nazo remarke bagénéraux rwandais bazali na kati ya Kinshasa bagénéraux rwandais bazali na kati ya Kinshasa bazokozwa bateni na biso ya PARDC bazokotinda na Rwanda soda na ngai koto ya congolais alati PARDC soda pe ya Rwanda alati PARDC nakoyeba monguni ya ndenge nini bango kuna teni na bango ezala ya bango ya biso ape ezala ya bango poto yebanaka oyo ngai oyo ye oyo John oyo Soni oyo pe Intel
bango sikoyo bakolata bateni de biso sur la place wana ezopesa ngai mpasi nasengi chef de armement chef de l'état yokanga mawa naza moto abandumu naza muyaka moto apeshe nayebi sio ko chef de l'état soki barwandais batie teti bavolontaire tozali kabila lepere ntango ayaki bavolontaire tobimaki abeta biso machete na minduki tokota Rwanda eza seconde na moke tokotome Rwanda Nzambe akopambola biso selon idée na ngai eza boye nalingi peuple congolais azala kimia na peuple congolais ntango akozala kimia na kimia peuple congolais lesor dezokutala Rwanda oyo nazozokaka Rwanda babi moto abomi mboka aza nsima na oseke moto abomi mboka eza nde Rwanda yango wana toyokana na chef de l'état asala nyonso tu to assurance ya kosala nyonso tu oyo motema ne kolima toko kosala yango po tozwi nde mwana ya Congo azwi pouvoir ntango ye azwi pouvoir tosepela na eloko oyo ye na ndako na yo eloko oyo eza na ndako ya baninga oyo eza na ndako ya baninga oyo eza na Rwanda oyo eza na ndako na yo oyo eza na Kinshasa yango wana nasepeli komona bino ndenge botelemi. Oui, merci de moi na motuni ya malamu vraiment bapena lingola bayiboka mai elinganaka pamba te soki kasi mkwei na mai wana elingana ezali makambo ya solo pourkui ya solo RVC epai ya président barwandais Kagame Paul asalaki point de presse alobaki na kini ya Rwanda alobaki boye Rwanda ezali petit pays jamais tokopelisa guerre na kati ya Rwanda moto wana tokolime almet na kati ya Congo bango bazali na espace ya munene sisi ke maloba ya Kagame yango moko efundi na kati ya mboka na biso tozali na infiltration depuis 1997 na mboka na biso parce que le monsieur a dirigé le pays de nos ancêtres Hippolyte Kanambe Kazemere Ekole mwana ya Marceline Mukabouche destiné comment pour balkaniser pays na biso maison esimbi comment na Kagame na Congo Brazzaville basinaki accord moko secret na président ya Sassou na président ya Brazzaville Sassou dessus donc 120 000 hectares kobanda gare centrale na biso ti na Mbakana côté de Mateke bazwa soi-disant basala bilanga te bazwa bamercenaire na kati ya Congo bapelisa moto eza makambo ya bosolo eza makambo ya lokuta pour votre information de journaliste na 8e mairie na C pour okoma na bel campus boyebi université très bien égal ya bandeli bien na lingala égal c'est ya Olive Lembe basoma mama na concession ya munene ok na Kitambo la entrée ya Moferi boyebi ke Bisengeman boyebi bien Rwandais wana boyebi très bien il y a des Rwandais au Bazali soit qu'il y a une Maluku place balancer projet il y a ça qui a fait pouvoir na Maluku wana va créer zone d'Afrique libre échange baza wana pour votre promotion parce que Kagame balobaki bakota ba bilanga en face ya Maluku ya Congo langa me Congo Brazzaville ezali mission moko mabe na kati ya Congo ngai na kolemba te ya ko mobiliser ya ko sensibiliser nation congolaise peut être likambo ya parti politique peut être likambo ya nation congolaise nzoto na biso parti moko ebeli vraiment ko pesa ye médicament ga pour wana ebika boni esenga ngai na yo congolais ya père et de mère doit jouer rôle ya aner parce que infiltration contre makasi même na Kingakati même na Kashobwe oye kambami na Soriano alias Moïse Katumbi il y a des infiltrations diaboliques première septième mairie donc basali ebele même na Gombe oyo surtout les expatriés comme les Chinois, les Indiens, Libanais, surtout Indo-Pakistanais. Bangonde basali bakolo comme manduki ba armée. Ngai na sengi na ba autorité ko basa autour ya boka basala plus vite rapide. Balancer couvre-feu na bouclage. C'est ça. Que banal congolais dans les grands étrangers. Président Miyago koloba nini par rapport ya droit de l'homme. Droit de l'homme en ezala ka na mboka na biso bazo bo congolais na Rwanda. Bazo bo congolais na Rwanda tongo midi pourquoi droit de l'homme ezala ka na Congo. Na Rwanda droit de l'homme ezala ka te. Merci ndeko na motuna malamu ngapena limbola ba imboka. Droit de l'homme international ba ki na mission pour prier ba Rwandais.
na kati ya Congo. Hippolyte a dirigé pays combien? 20 ans, 21 ans. Violation grave aux droits humains. Violation grave aux droits humains. Application Kokanga et Zalakate. Et là, on a pays de l'homme. On a sous pression dans le massacre à Congo pendant et après. Azala Moté. Exacté. Quelle organisation est ça là? Basaté. Nations Unies, complicité, MONUSCO, Colobaté, Union africaine, il y a troublé. Même Sadek, il y a troublé. Makambo ya Congo, Ndainayo. Comme on a geste, il y a Bandeko ya Goma. Ça dit beaucoup de l'histoire du Congo. Parce que les Congolais, tous sont aussi conscients par-ci, par-là. Tellement, oui, opération de Bindako. Même le ministre de la ministre était, il y a un cotoka pour payer pour Gobonga, pour la costume. Le Cambo, on a dit c'était Moutounion surtout, à la derrière, il y a Mboka, derrière il y a Fati, derrière il y a FARDC. Na bomoko tokolonga na bomoko tokotonga sa bomoko tokotonga mbokate donc ça ôté danger ezali na kati ya capitale ya Kinshasa pour chasser bango vraiment ndenge esengeli opération mutuna na ye ngai par rapport ya droit de l'homme ezalaka na Congo. Tant Rwandais bazoboma Congolais, droit de l'homme ezate. Tant Congolais akorépliqué, droit de l'homme etelemi. Tonyokwami mingi. Bandeko na biso ya este baza Congolais. Na mboka na biso, bandeko na biso ya este batikali kotrouve kimia te, ça fait 20 ans. Tozomona bamama na bana à chaque fois bazotambola na biloko na mitu ezosala biso pasi malgré toza na Kinshasa tozolela mpona bandeko na biso bakongole bazonyokoma na kati ya este likolo ya bozwi na biso moko Nzambe akabola batuna oyo ya bango biso Kongo Nzambe apesi biso recherche lelo tozobenga Congo pays solution. Na pays solution tozangi kimia bazoboma biso likola bozwi na biso droit de l'homme azate na kati ya Congo awa toza entouré na baétranger na mboka na biso baza na kimia bazolia bazosala nyonso basengeli basala kaka na mboka na biso bazoboma biso mena tolembi tolobi toza lisusu na posa ya bango na mboka na biso te Rwanda nyonso na kue oyo azali tosengi yo pardon bima kende na mboka na biso toboyi bino toza entouré na bango tozwi na commune ya Kinshasa awa toke na Luvungi eza na hotel moko ebimisi eza wana barwandais baza wana baza na baordinateur tozokende na Bingabo awawa na office de route barwandais baza wana barwandais toboyi bino na mboka na biso bobomi biso mingi tolobi botika mabele ya bakoko na biso bokenda mabele na bino droit de l'homme c'est le moment ya kokondamner Rwandais boza wapi soki Congolais a réagir bino botelemi droit de l'homme etelemi ntango bazoboma biso bazoboma basi bazoviole basi bazokata mibali droit de l'homme aza wapi bana bazotikala bafele droit de l'homme aza wapi tolembi na situation oyo tozokosenga na chef de l'état le commandant suprême kozonga nsima te tokende na bango ti na suka Congolais telema eza likambo ya tribalisme te eza likambo ya mabele na yo eza likambo ya ndeko na yo azokufa aza Congolais bao baokufa na este baza Congolais baza baétranger te tolongola tribalisme likambo eza likambo ya chef de l'état te eza likambo ya Congolais nyonso
atelema azala nsima ya FARDC bavolontaire bobima bokia kobundela mboka tolembi pasi toana posa bitumba oyo esila tozwa kimia na Congo. Message ya liboso ezali peuple congolais so boyebaki tozalaki na liboso eta te pays ezalaki na eta te. Alors si pays ezali eta te même makambo ya droit de l'homme wana tokoregistre te. Alors po pays tokoma koréclame babinyonso tokoloba oyo ya droit de l'homme oyo bona il faut pays ekoma eta yango moni tosepeli nano na président de la république oyo asali nano liboso nano okomisa pays dans l'état tomoni roi tant que oyo azali lokola première citoyen na kati ya commissaire ya union européenne aye na kati ya mboka na biso tosali partenariat ya baeta na eta alui boye makambo oyo ya 1960 oyo ezalaki na 1900 avant 1960 tolekisa yango totia pares alors olingo lokola nini yango moni na sepeli mingi na président de république na makanisi oyo asalaki na lobby na kati ya nini la réunion ya baofficier militaire que Congo asigné contrat na mutu te. Congo asigné contrat na mutu te comme état na minute tokomi état barwandais oyebake bato nyonso basignali na bango contrat bosignali bango lokola bachef de l'état parce que Congo ekomi état. Donc quand Congo ekomi état oyebaka ke soki bosimbi Congo eza lokola bosimbi nation bosimbi peuple congolais bosimbi bamilitaire bosimbi bato nyonso na kati ya mboka oyo. Alors oyo déjà topesi bino mise en garde barwandais yebaka déjà ke si lokola tokomi état makambo ya droit de l'homme na bino banda biso tokodefendre Congo ndenge roi alobi ke oyo akobeta Congo libanga na 12h biso na 12h15 tozongi tokoti na mboka na ye. Non, à partir de lelo lokola officier militaire na biso akufi eya lokola Rwanda, Uganda, tous les pays frontaliers eza lokola botumboli koi na kati ya zamba ozala si ke bokosibir peuple oyo bobomi bango risque koleka guerre mondiale. Donc toza na kanda Rwanda topesa mise en garde soki président asali état d'urgence te acrée guerre te mais biso population tokobanda guerre avant président bazali nakanisi peuple tobanga te tokomi état oyo contrat twasignaka ya baburundi oyo Rwanda baluka baprésident oyo bazalaka liboso baréclame bango oyo alingi asigne contrat sika aya na parlement ndenge tomoni gouvernement belge ye ndenge tomoni roi ye tosali partenariat ya état na état oyo azalaki comme individu yo Kabila yo moko kende korésoudre baproblème na yo oyo osalaki na bato wana comme chef de l'état na biso toyebi ke tokomi état résoudre na bato na yo biso tolobi boye Kabila soko meki soko tour oyo okomona yo moko kende korésoudre problème na bato na yo oyo yo osalaki bacontrat oyo ozwaka bamilitaire oyo ekaka bango na kati ya armée ozwaka bosalaka boye yo moko kende korésoudre problème na yo na bali menda toza na kanda po donc topesi bino mise en garde là surtout Rwanda ozali oyo Rwandais zala déjà ke awa ndenge oza boye bozaje na kati ya eto ndenge oza na kati ya capitale wana na kati ya eto opesaka déjà donc bamessage epai ya moteleno Kagame ke epai tozali awa toza na danger. nasepeli mingi nio bozwi likanisi na kosengisa biso lelo boye mpo na ntina likambo moko ndenge guerre ekoti na ntina biso ya este ya république démocratique du Congo. Guerre wana ezali guerre moko biso kutu toyebi ntina guerre wana te. Guerre wana eza basignature oyo basignaki le 23 mars 1997 basinaki mpona ke mokolo oyo biso afidele tokozwa pouvoir tokopesa bino mapele akomaki nanu président te s'il vous plaît Laurent Désiré Kabila akomaki nanu président te eloko Kagame azosala aza komi mposa ye moko
bakongwe basinyaki en tant qu'individuel. Mikanda eza wapi? Mikanda wapi yango? Oyo ezolakisa ke o muse apesa bango mabele. Mikanda eza wapi? Okene boy o este barwande bakoti osonga boy barwande bakoti wapi Mikanda? Droit de l'homme. Voilà le moment ya kotelema. On a biso soki totelemi tosiliki parce que biso bakongolais toyindisaka mabe. Toyi kaka ndenge tozoloba boye. Soki boyoki ke yindi ekomi oke bakongolais baza faux esprit. Maintenant mpino koza kopoma kuna. Wana communauté internationale pe droit de l'homme bazo lobe ata loko moko te. Et en plus naza kosinale na président attaque le commandant suprême des forces armées de la République démocratique du Congo a changé de tenue à FARDC, parce que tous ont remarqué que les généraux na biso baza kopesaka ba Rwandais ba tenue ba changer tenue en désordre, ba changer tenue papa on a consommé tenue et ça nango na problème te ba côté wana on va s'attacher chaque jour et ça biloko ba Rwandais te et ça biloko na biso mokonzi mboka et ça biloko na biso mokonzi côté na biso te tolingo makasi olobaki ete mokolo oyo este mboka ekozwa kimia nde mokolo wana nakosanti ke nakomi président de la république ndenge olobaka mais discours na yo wana okoki koposa nango te ata mokolo moko président commandant suprême naza kosenga na yo changer tenue ya FARDC changer batenu wana nyonso tu changer soki okokomisa yango ya rouge ezala rouge mais uniformément nde eloko biso tolingi parce eza na barwandais bazali awa bazopesa bango batenu ale bakende kuna na est yokande te bakoma na est kuna bakomi bainfiltré ekomi bango wana bazoya bakomi kobeta biso yango azokufa lokola basoso tozosepate na likambo wana mokonzi ya mboka atelema atake gara soki okotia état de siège lisusu na Kinshasa tia état de siège awa na Kinshasa oza na posa otia état de siège lisusu na Kinshasa parce que guerre eza déjà awa na Kini na cesse guerre eza déjà na Kinshasa cesse ntango déjà baza kopoma biso koto baza koenleve tokomi na sécurité totale mokonzi ya mboka wana surtout bazosaka kulu baza bakuluna te la plupart basoda mpe baza na kati wana. Merci papa. Changer na bato wana on va pesa bateni on identifier ba général nyonso longola bango nyonso soit même ata ba colonel bana identification ba congolais ba za place o tu baza na est bazo na Kinshasa o banda ko identifier bango moko de ozongisa ba chef avenue na musala na ozongisa ba chef a quartier na musala na bango police na musala ne mususu chef a quartier baza na musala ne mususu chef avenue pe amusa obi étranger so ba yé a continent venu mutal boso ko yeba za chef pour azala informer les abatu ba wuti Congo central les abatu ba wuti Lubumbashi ba na lupango oyo olandela bango donc on a koyi kolobake source ya teni c'est que zo wuta papa le ba taizo za changer bango si nango changer bango nyonso pété ya kuna ba message na est bazonga bolongola bango dégradé tout dégradé bango nyonso zo ba oyo baza posa ba bani o baza formé o ba gérer ba délai bazo lela bazo ba poste le message na ngade ils déjà essayé comment déjà dominer ngai ils avaient essayé kaka comprendre Congo ezali mabele ya biso ba population batikela biso ba congolais Congo ezalaki mpona Congo Brazzaville o nani kuna RDC eza mabele na biso eza lopango na biso soki nasomi lopango na ngai voisin na ngai koyibanga ata 1 mètre kaka masiyema na kofashe na okende na nivo mibeko ifo azongisela ngai mabele na ngai basoda na biso afare desa tuka longonya nano d'abord mpona bana mboka
bazolala te butu moi baokende kuna bitumba tozokasanga na Kinshasa toza même morai na bango mais nga susi na nga te congolais lokola Rwanda kota na mabele na biso soki 21 ans comprendre biso mpe bacongolais il faut toyoka FARDC akoti na mabele ya Rwanda atuka pokana na nga sila Kagame akomona so azoba te un petit pays moko lokola nani Tchango tozango lokola ezaka etiki ngasani kuza munene tozozi sele mobeleki wana munene amanipule biso asaka na biso mbula grand pays comme RDC tosenga na président de la République ozali congolais ozali kinois ovani na dimete atake na bano atake mwana mombele toyebi bien toyebani soit tous les généraux oyo azali complice makambo oyo zongisa bango ya Kinshasa longola bango baforce na bango so oyo bazali awa na kati ya Kinshasa oyo aza na succès misala koleka bango tia bango na misala bamillionnaire un général akozala millionnaire bayebi mabulu na bango diama bakombati eza kuna banini eza kuna basala kope na bango bandeko na so bakongo bakufaka longola bango bazonga na Kinshasa naza na kanda natiki ka boya naza na kanda nazala na kanda barwandais ozo lelo tokomi na betabo eza nde bango so lelo tozosouffrir eza bango neti un pays wana mpenza Kagame akoma bati na niveau alobi ke guerre ya zosenga aya obetila biso na kati ya pays est-ce que eza normal lokola azomona mikoka ya tokobeta bango bayeba basango na biso te totumba bango wali bali batambusa pila mozindo papa toza na posa kimia toza na posa kimia totambola bapays étranger bamanipula biso. Comment c'est possible que biso soki bakangi barwandais bolibéraka bango omoteke quelque part tomona ngo eza moje moko eza wana bango bazoboma bazotumba bazokata bato bazokata peuple congolais boloba eloko soki biso so tokangi bango bolibere bango pourquoi c'est que boza complice wana bodistrait peuple congolais mais tuko bodistrait biso te biso nyonso misu misu likolo lisu toyebaki information bandoko lekaka français boye koma nzinga nyonso donc biso na bino doit likolo lisu Félix papa mokoti yokela biso mawa longola bato nyonso likolo baa na este kuna swa mwana mboka bana mboka sa babunda mpo na mboka tokolonga donc elikele biso ezali tokolonga le peuple d'abord